Nabino balandi ya SJC TV chaîne ya bana Nzambe nazo pesa bino mbote bipa nyonso bozolanda biso tozali awa na ville province ya Kinshasa kati na église évangélique de Jésus-Christ SJC et pa wapi bazokende na ko clôturer 3 jours de prière oyo ezalaki awa na assemblée centrale ya SJC ndenge toyebisaki bino epai wapi mosala Nzambe apôtre Félicien Ilunga Mula azali bazali pona kopesa ba projet na bango liboso ya Nzambe nde yango mokolo lelo ezali pe mokolo esengo oyo pona ko ye bango barrière bazali ko respecter yango po kopusa na liboso ya Nzambe kolanda pe mibeko ya leta ezali malamu nde yango bazali ko respecter ba geste barrière nyonso oyo la matadi a lobby ete ba respecter pona kokota kati na Nzambe esengeli kasi na ezala pe ba bosana te kosokola maboko na bango. C'est pourquoi bipai nyonso bozolanda bozala na attitude na mokolo lelo ezali mokolo ngo to landa biso nyonso ensemble. Merci. Yes. Jésus. Yes. Yes. Botikanga na yemba oya linginga ye oya kufela ngai liwaya soni himbotikana tatola uya za nyonso pona ngai oya longola ngai elamba ya soni tango mokile bwakaki ye mokile etukaki yawe yokitana lombangu oyo kufela ngai tango mokile bwakaki ye mokile etukaki yawe yokitana lombangu oyo kufela ngai otali masumu te Yesu okitaki na potopoto yolokoti mposu kolingai na kikoswa liloba na yo mutu azanga ntina lelo akomi motu ya e mutu batia pembeni lelo avandi na bato mutu azanga ntina nge lelo akomi motu ya Nzambe mutu batia pembeni lelo avandi na bato oyo bolingwa ndenge nini onanu na mona te mokele nyonso ngakufa akufela ekelamu oyo bolingwa ndenge nini onanu na yoka te mokele nyonso ngakufa akufela ekelamu elekeli ngai bolingo elekeli bolingo na Yesu elekeli ngai bolingo ya mwana mobali oyo eleka papa na mama babota ngai awo
nakokende nalola Isatokutana amasi ya mobikisi Alokola nani Okoleli akendaki nakokende nalola Omokolo wana yo papa na ngai yokozala wapi tango Yesu koya jimela Yesu tango ozali na bomo haleluya haleluya nakokende nalola isatokutana amasi ya mobikisi lokola nani okoleli akendaki nakokende nalola Omokolo wana yo mama na ngai yokozala wapi tango Yesu akoya jimela Yesu tango ozali na bomoi kotokutana nano nakokende nalola isatokutana lokola nani okoleli akendaki nakokende nalola Yesu mwana Nzambe bomoyizela Yawe mwana Nzambe bomoyizela Yesu mwana Nzambe bomoyizela Hallelujah Yawe mwana Nzambe bomoyizela ayo kalenga wani mwana Nzambe bomoyizela Yesu mwana Nzambe Yawe mwana Nzambe bomoyizela Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah. Oh, hallelujah, amen. Yes, hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Oh, hallelujah, amen. Hallelujah. Kalangawani, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, yeah. Hallelujah, amen. Hallelujah. Yes, wadinanga wani. Wadinanga wanye, wanye, yes, wadinanga wani. Wadinanga wanye, wanye, wanye. Asosendinga yanye, wanye, wanye. Asosendinga yanye, wanye, wanye. Papa wani natiyo kwanga ni mukwa. Papa wani we. Mbele mushinde udi mwabaka izami. Papa wani we. Wani we yo yo. Papa wani we. Wani Yesu wadinanga wani. Wadinanga wanye, wanye, wanye. Yesu wadinanga wani. Wadinanga wanye, wanye, wanye. Asosendinga yanye, wanye, wanye. Asosendinga yanye, wanye. Oh, chemenu cheyemenu yepoa. Chemenu yepoa. Chemenu cheyemenu yepoa. Cheyemenu yepoa. Oh, chemenu chabangumba wosana. Wosana ye. Chemenu cheyemenu yepoa. Cheyemenu yepoa. Utatuni makenga Yesu wani memba ye. Chemenu papa wani. Chemenu cheyemenu yepoa. Cheyemenu yepoa. Oh, wosana cheyemenu. Ah, yepoa. Yepoa. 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 Yesu wani nanga kele kele. Zambia bamoyi zanganyi mutu. Yesu wani nanga utumba lelu. Zambia bamoyi zanganyi mutu. Yesu abamoyi utumba lelu. Zambia bamoyi zanganyi mutu. Utumba lelu. Zambia bamoyi zanganyi mutu. Yesu. Tukutu. Bina pona Yesu, bina pona Yesu. Wone tubane. Re tubane. Wone tubane. Re tubane. Wone tubane. Re tubane. Wone tubane. Re tubane. Wo meme na mudule. Mama ina chambe. Mama ina chambe. Mudule yo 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 yo. Allah. Mudule. Mudule. Wone tubane. Re tubane. Wone tubane. Re tubane. Mudule. Tambala Yesu. Tambala Yesu. Tambala Yesu. Pense je le mouvais le tout d'aller. Ndingu tumbisha kusagele lubobo la bikundu. Tatone nizambe mukwa. Anuwe nkayeva mukele ngomoi. Anga tabutumbelelo nunguzambe mnena banshimuluse. Udidu kwa shine tumuvita geni mwakupanga.
misengalo ne mitende gani bidi ko fuma ni zamba wa jene dam kelenga di tumbi shiba malon sumudi da Yesu Kristo kona zeleta amen Amen. chance molu chari sanga Loboko likolo ya esengo. manifester la joie de l'Éternel. Talisa esengo ya Nzambe. La joie de l'Éternel c'est notre force. Esengo ya Nzambe ezali bokasi na biso. Mama chance molu chari sanga oduko mikuro ani ye mulongo le mikuro diwe oduko mikuro urdurum fuma jugo songo mu ndaba gaga mikuro. OK. Allah. Nous lisons au nom de Jésus. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Car il faut que celui qui s'approche de Dieu, mais il faut que chaque homme qui s'approche de Dieu croie que Dieu existe. Il doit croire en son cœur que Dieu existe. Et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Dieu est le rémunérateur de toute personne qui le recherche. Kasi soki moto azana bondimité akoki ko sepelisa Nzambe te. Bongo moto nyonso azali kolinga kopusa na pele ya Nzambe esengali kondima ete Nzambe azali pe apesa kalifuta na ba o nyonso balukaka ye. Nebikala ukakuijita buja muntu kene mwakusangisha Nzambi. Bwalubwa muntu julo kudi Nzambi bujinabu mwakuita buja ne yeye udiku ne udimufuchi wabadi bamukeba. Kaka shika propre, total shika propre. Beta maboko ya malunga. Mukanda undi ndongo shelelo udumumanya. Mokanda o papa kote ya lelo oyebi yango penza malamu. Kadidi ya Nzambi didi hadi ya kuditu. Kasi moko liloba na Nzambe ezali sika mokolo na mokolo. Verset badeba muimba misam. Verset badeba mwakolo kudibantu dia badionso. Kadilel tudibaswa kumwanga taba kwa manendiri da Nzambe tugudale. Mokapo oyo baloba kango na bato pe bayemba kango na banzembo kasi toko kamata ngo na liloba na Nzambe lelo. Pesha kumachi balo wale tutulomba Nzambe wandekedi. Babalo ba projet iturbate kalaza. Pesa mato ipamba tele to kosambela pona mbala suka pona miango o to sidi ko tsali boso na Nzambe. Dindonga cheni sans la foi, les projets ne réussiront pas. Papa azote ya soki kondima ezate miango ekosimba te. Nzambi udwadi tabuja. Nzambe azali ya kondima. Bantu bonsu badibende Nzambi, chidi Nzambi kaboko de montu di tabuja. Bato nyonso bazotambola na Nzambe oyo Nzamba zoluka eza kondima. Kedi bafundi bamba ni kaku idi tabuja mutaka no sankisha Nzambi. Nde bakomi balobi ete soki kondima ezate moto akosepelisa Nzambe te. Nzambi mufuka bula bebo ni diulu bwadi tabuja. Nzambe akeli lola pe mabele pona kondima. Ufomu concevoir idée. Asilaki kobanza ete mokili ezala. Mwele meji. Abandi. Balabaka buyukuto. Mabele zalate. Kekwele imagine balaba buyikala. Mumana kubu mwana mumeji. Kwa mene balaba buyikala balaba buyikala. Nde abandi asili komona ngona mayele ete mokili ezala nde mokili ezalisa. La kabra me dit tabujen di manye da malu aturi to tekemena di jadi ke da malu aturi ke tibanji ko mwana. Nde balobi konzima ezali komona makambo o to monite pe ko sosola makambo o ezali na note. Di tabujen di manye da malu. Adu we u tekemena di bado swedi. U jadi kamwana budi ki manji ko mwana to di tekemena da Budu kuina, ujadi ke chidu kuina chachini nkarinachi. C'est ça qu'on appelle la foi. Kondima ezali ko sosola makambo oyo nano tomoni na miso te kasi tozali kondima ete ezali. We kuina di kuna wangule chintu to. Soko za na ngote okonzelo kote. Biblia mujima bantu bo fifira miracle ya Nzambe benedi tabushi. Mokanda na Nzambe mobimba bato oyo bamona bikamo na Nzambe kaka bato bazalaki na kondima. Jodi kedi ko lutendele ya bedini le no apeni. Soki ezali te ko bondela no ezali pamba pe ezali na tina te. Anu we mwikala nachi. Kaka soko za na ngo. Wadombo Nzambe mokuta. Osengi Nzambe mosala. Wadombo moyo wachi. Matukwa moyo mofulu. Osongi mikela ba moyebeli. Wamutekedi bintu kabu kabu. Otia makambo ebele liboso na Nzambe. Mutekela Nzambe. O cheli Nzambe. Nzambe ni wambene. Ujadi kama muchimo webao ni nkari manga tebintu bini mulombe. Siko Nzamba lingi ondima ya solo na motema no ete makambo manso sili kosenga ozu. Kuyi wako lako mishikuto wala wikala munda wa muchimo weba. Olobi na bibebute kasi makambo eza kati na yo. Tuta luka shibadi tabushi. Beta maboko kondima. Tuta luka shibikola. Beta maboko malonga. Tuta luka shilwa bien. Maboko kitoko. Luka shilwa propre. Beta maboko malonga. Ndinga mbeni kaku idi tabushi kwa nusangisha Nzambe. Papa alobi soki kondimeza te moto koyeba kosepelisa Nzambe te. Muntu dio kwa Nzambe anji kwa tabushi ni udiku. Moto oyo kopusa na pene na Nzambe sengeli na ya ndima ete Nzamba zali. Uwe udi tabushi Nzambe di kwa. Udi tabushi Nzambe.
Nani andimaka nzamba azali? Badiba ameni mufuchu wa muntu yonso udumuke. Balobi nzamba azali mofuti ya bato nyonso balukaka ye. Ndiko konka ni mwabe. Udumufuila benim sambany, udumufuila donga mulambany, udumufuila Antoine kayifwai. Eshi udumufuila bakuma na basere mudi bachamashi. Ah? Udumufuila nzambi. Kanisi mbaba ameni mufuchu wa muntu yonso udumuke. Papa lobi wewe makuta bishia. To chuma na wita bushato. Ndina yenu universal. Lelo ndina yenu universal. Akobina binagaga na mokapo wana. Telesha version ngakulawo. Oyoka ndenge papa Shela ni version mko ninga chukwa kula universal. Azane loko mususa kolobate akotele manano wana. Muntu yonso luke banozana. Moto nyonso aluka nzambe. Mufuchu wa muntu nda mukeba. Azali mofuti ya be nyonso balukaka ye. Witabuche ni zambi liko. Ondi mate nzamba azali. Wandi ni dingi tabuche zambi liko. Ozala na kondima ete nzamba azali. Karibi asemuntu lwendu ya muchitendele lwendo kebanzana. Badama ni zambi nicha bakumufuta. Bazali koloba ete soki moto akondima kozwa bobembo ete akende na ndako na nzambe nzamba azali mofuti ya o azoluka ye. Mufuchi wa muntu yonso lumukeba se die. Mofuti ya moto nyonso azoluka ye ezali nzambe. Kai nzambe. mushilanga ni nzambe beko. Ndebo ya keseni na banzambe mosusu. Bari bamba ni uyeya nzambe mushilanga ni nzambe yosha idika imifuka. Balobi ete nzambo akeseni na nzambi nyonso o ekela te. Ye rufo milombu ya bantu kwa bantu onso bulalo kuti. Ye ayoka kabosenga ya bato nyonso bapusa na kapene na ye. Ha kamaje mu nzambe fuchi wa bari bamukeba. Tango bayeba ete nzamba azali mofuti ya beko abantu onso buyile kudi nzambe. Bato nyonso bakenda epa na ye. Wakatelje kulomba kwa Esther ni Mardochée mu Babylon. O ayoka kosenga Esther pe Mardochée na mabele ya Babylon. Wakabasungile kubona bukola. Abikisa bango na likama masasi. Nzambe wakasungila akamuka jwabala hama muchele. Mumana kuyanka ikaishaku na kaishaku no. Nzambe o abikisa Agar mwasi ya Abraham akenda ne sobe azanga eloko kolia. Wakumva kulomba kwa Haka. Ayoka kolela ya Agar. Nzambe wakumva kulomba kwa Gideon. Nzambe ayoka kolela Gedeon. Wakumva kulomba kwa Shimshona. Ayoka kolela Simson. Utelje kulomba kwa Yafeta. Ayoka kolela Jefte. Machenda mikala mwashi. Mato ipolele. Mamulomba kwa Gideon. Basenge pa Gedeon. Wachisamba cha mchukua chuma muhika. Polibota na bango bakangama kia. Baje na bintu byose bashala ba pauvre malheureux. Toli biloko nyonso batikala. Sobale mwaka bikela Nzambe. Elenga mobala bele. Nzambe wa mujulu. Nzamba lola. Nzambe numva kulomba kwa bantu. O ayoka kolela. Nzambe wita kushkulomba kwa Gideon. Nzamba ndima kolela Gedeon. Muntu osuluka banzambi. Moto nyonso aluka na Odi mwalo kwa kumumwana. Esa na bosenga kulomba kwa Elia. Ayoka kolela Elia. Kumukono wa Carmel. Na ngomba Carmel. Bela bala batulanga. Bato na bala Kiya kwa mana kadilu kumukono kwa watu kumulamu. Aloba ete mote uta na lilola peki. Nzambe wa kitaba. Nzamba ndima. Kadilu kwa watu kumulamu. Mote gitane tumbe. Udumvani kwa ngomvo wewe. Ozo yoka Nzambe wa kitaba. Nzamba ndima. Nikondo bishilanga. Bileko ekeseni. Nikondo bishilanga. Bileko ekeseni. Kinko ameni chirimu chimoto. Tozola bambula moko. Génération de génération. Bileko na bileko. Nzambe foko kudibaji. Nzambo azalata mwana. Yende tozana. Wakende ni bantu. Watembola na bato wana. Kende ne tulelu. Tozotambola na Wa shimishola. Wazaki ya Wa yafeta. Wazaki ya Shefte. Wa Gideon. Wazaki ya Gedeon. Wa luta mwana mwana. Wazaki ya Ruth ya Nzambe mwana. wakende ni Nester. Nzambo atambola na Mardochée. Na Mardochée. Wakumva kulomba kwa. Ayoka kolela na bango. Na shukuru wewe. Atapona yo. Bantu abali mu histoire. Bato bazana Bantu masako. abagari bafwa. Bato bakufa. Singa mazambi ni moyo. Papa kote ya Nzambe liko yufwa. Nzambe wesela bantu mal. Nzambe wasela bato Nto su ya kudi nzambe. Moto nyonso Uliwenda ke banzambi. Mufuchu wabali mamuke ba. Azali mofuti ya Kala kuka widita buja. soki moto azana kondima te. Kwena bwalbo kwa ngata kudi nzambi to. Akozwe lokwe pa na nzambe te. Ambela mutumba ne betelisha muri baba mu yaye menvide lelo. Loba na mozalani na yo okozonga maboko pamba lelo. Lambe na mutumba ne ba. Loba na mozalani na yo. Mu distraction. Ozana kidiba. Tu ya uriye mweba menvide. Mwambile meme kiri mwamba. Okozonga maboko pamba. Uyaye mweba menvide. Okozonge pa na yo maboko pamba. Anuwe muita buja. Kaka soko ndimi. Nzambe ndi mfuchu wabali bamuke. Nzambe azali mofuti ya beba zolu. Nani wakabikela nzambe mudita buja kuhangile. Nani o abianga nzambe na kondima pa azanga. Ukalanga Yesu akimeta lukita lola Nkolo Yesu atelema na nkunda ya Lazare. wambeni tatu ndi mwene metuko sotuma meya. Alobi papa na ebi mikolo nyonso yokelaka ngai. Ndiga mba meya. Wabeni bime na bashaka ni wowo kuntuma. Na zolo ba malobo po ba eba telemi abandima ya solo ete yo mo Wakele di. anganga Lazare sort. Lazare bima. Nzambe wakitaba. Ndemba Je nzima. vois impossible. Je vois impossible. O ezalaki na Lazare. Mulala mukita 4 jours mumana kubola. Je vois impossible. Nzambe ko tu vois possible. Tu vois impossible kudu wewe, bali ba tu vois possible. Lazalo asali mikolo minei na nkunda na lilita koma kikopola. O espesa maki nzela te esalema ki na kondima ya Yesu. Amen. Amen. 4 jours. Mikolo mine. Badi bambila Yesu ni ukadi mana kubola mulekela na bigere bwera bitu bantu bonso. Yesu ambela matani chako kwa ambila. Bi wita buju.
chako kwambilanya biwitabusha bwaditabusha nashimifuba ya muntu iribika bwaditabusha muntu nashama malokwikala decompose mubola udubika bwaditabusha nashuo muchino uduhotuka bwaditabusha chivo kuimwa kumana udumwana bwaditabusha ni ubwele mudulu wendondalo wa makasi wakumana zambi bwaditabusha mata lobina nkolo Yesu tika asa poli akomi kopola akomi kotinda solo akoseko mokolo bato nyonso bakosekwa nde kolo Yesu alobaki na ete mat na lobaki na yote soki oza na kondima okomona kembo na nzambe nde papa alobi pona kondima okomona makambo maso kani kosala ekosalema malu wonso da hehela bwaditabusha makambo nyonso kokoma pete pona kondima malu wonso mateketa bwaditabusha makambo nyonso za pete pona kondima kakuiditabusha mu eglise kono mana pala wanzana soki kondima za te na eklese tokomona elongi na nzambe ditabusha kidi permettre na nzambe bokoze bwala kondima nde kopesa nzambe nzela asala likambo ditabusha nchinyi kondima eza nini kutu kumanyeni nzambe bwala budi mwambe nzambe duwenzi koyeba ete likambo na lobi nzamba kosala kuitabusha ni lomba ndi mulomba nzambe mana kumva okali mwenzi kondima na bosenga ete o nzambe o na lobi nzambe asili kosala umva mumutu eba mushala vite oyoki na mutu na wetikali polele mulodisanga ekomi na esengo mumukanda tobe de malabo ana mukajwaira kana mutoko mena yefelima lokola na mokanda batangaki lobi ana mwasi ya Elgan moto wa ngomba Efraim wakadila mushilo o atelemaki na bani silo mwambile kudieli ni hoka manu kufa kulomba kwa mujuka mwaba kuhula bisonje o ma udedisanga de bana munda munda c'est ça la foi du shintula nika de lo muntu du transformer uruanga tangika de lo mukwa ngumfidi mukwa uri bankusaka mwabeyo disanga de nzambi de bwela usanga kuimanje kuhete chintu kari usanga duchana c'est ça la foi balobi na ye yawe ayoki kondima na yo atelemi esika azalaki apangusima ya miso azwi bilei alati ya sokoli nde kondima ebongolaka lolenge ya moto koloba ete okolonga lolenge ozalaki okomi lolenge mosusu ya sika kondima ekolonga obongonaka elonga okomona olobi ete moto aza na kondima ekobongola moto esengo molimo ekotika okomona moto azosepela azopumba kobeta maboko koloba ete nzambe akumisama ya solo mpo nazwi kondima yemana kuikala nadi nangu kakuina barriere kakuina chintu chino makuhakisha kwa ditabusha temana kusoma muda mwa muntu didibumu di mutoto tema mu mucho mwa muntu dibene shidi kango kwa bibi ditabusha di kango chibi cha mudolo ditabusha di kango de po wazam nsai mwino okango de bitu bazam do tutanu kubikango byosu buheka mabodi wewa kondima ekofongola kabifelo ya lola pe kokitisa mapambo likolo ya moto soki moto azali na kondima aza lokola monzoto eza kati na ye ekopelisa mwinda bisika nyonso azali malaba to munyi mukanda wa maku disoro wambane ngwezele chini lobi totangi mokanda ya Mark balobi ete nzambe atuni na salela onini uva kuonka Bartime bazalaki kotina Bartime muntu omulela mufofu moto abotama lolanga kavanashi mesu mafwa mukadi yele asida mu mesu kavani mafwa ava masama o kufa uto bamulela no nango mulela mufofu udumva Yesu muhambele mukela ngawa Yesu mwana wa David mfolusa lukungu duhehela chana kavete ke jete fas udumusome mkwezela chi uduwanda banene mesu anyanza bisha ataba ki Yesu kumwana ni munjije wambadine ndimukumba nobukushikisha bolu bwende ye c'est ça la foi wambadine ndimukumba yena kudita bachene ba dako busungeni bazoloba ete moto oyo abotama lolanga ezate azalaki kobela maladi songolo to pakala nde ezalaki ete misu na ekufa abotama kilolanga kasi tango moni nkolo Yesu atuni olingi na salela yo nini alobi nkolo miso nanga emona nde kolo ndimi ete opesi nga nzela na kondima na yo ete na salela yo likambo amen amen dito buje dude na shimu de wabani de sam uwe wankaye dito buje de moto mweba de sam de dishikal mwaba soko za na kondima bisiko zali atozali na bokona bisika oza okondima kaka ete bisiko zali bokono esili mwa dito buje pona kondima na shiwe muluka no wajabulu we mujanga tan mwaba lodilo matanu nka yalo ata oza na monyololo satana soko ndimika ka bisiko zali monyolole ko koya yango moko ko di bwa dito buje na shiba kwele le meji akokwenzele bibi we mana kujanga nzambe duwanda mna mesha bantu mosubele kuna be pona kondima atako bato babanza ki kosalela o mabe nzambe akobongola mabanzo na bango ditabuji didetesha muntu chintu muvi chifuke ke imo akala na chi ditabuji kondima ekopesa moto eloko o akana ki kozwa te na bomoi didiko ka chintu kule dihesha muntu
Et kobenda eloko na mosika ko pusa ngo pemeni na balela bana ba ditabuja bato babota bana bona kondima mbonde hibo ba ditabuja bazolo biko pona kondima bafomba bika ba ditabuja bato bakufa baseko pona hadu mumva mufundo wa mukanda wa Ibre wamba ne Nde oyo mukanda chapitre 11 wamba ningamba chinyi mufundo wa mukanda wa ningamba chinyi musangu ni unkela bwa mema kokula ningamba bishi wa baraka ningamba bishi wa jidawona ningakole chinyi bwa Yafet ngambe chinyi bwa Shimshon ningambe chinyi bwa David ni bwa Samuel ningambe chinyi bakobo bakambula bafoba kabike yoko bambula hambiri urombe ningambe chinyi musangu ni unkela bukulonda temanya jari tabusha uduwambe ni baba bakashima bukola bakashi bakikela mukala majama ya tamu batumbishe ditabushi mu mukanda mu chapitre teto ba yoku 30 ba hwek ni uvu muri baba bola bari tabusha ba venka ba chimunyi bakala ba chimuna mondeo ba chimuna mfita ya motunga kako yibo bola bukwa buto bari tabusha mwana na shaba de bense intercession de uvu batuma ba tonda mibi tonda no batuma ko tonda mibi muri satu kushika fila bantu nzambe ba hadi tabusha ba ngapedi tabusha ni bala michuma ya bantu bakadi muta wabatangila kanene zani intercession do kala manyi bitoga kumwezi uduto ala bantu chiba kai mto ala bantu muchinyi tibe diko tomato ni lenga shangane ni sam mudi satu mulenga shangane mudi nai lenga shangane sa mudi tano lenga shangane mibi kai diko mo kushimisho bari lenga shangane sa wi chinu noy bari lenga shangane to grosso de to so lenga shangane ni sa je déclare akari muto no kulenga shangane ni sa tuka tumu faire avancer ba kusamba kanene sa angate ditabusha kwa mtana dipindi wale makoko ditabusha mtana na sakisha moto soko ayena ndako na nzambe ezali na etinda ete akutana na nzambe toyeba tango nini tokoki koloba na moto atubela mabe to ayambola masumu na ye liboso na nzambe soki moto ayena ndako na nzambe esengeli koloba na ye moto sambela nzambe apesa wa mapamboli pe biloko nyonso amen nzambe hamuntu macha kumvoi nao wale badita buje fuma kudumvudu vumba dida Kristo kondima eza kouta na koyoka liloba ya Kristo ditabusha kinde koloto kondima eza makasi te badi ba mele ketiana mudiulu ditabusha kende mudiulu balobi ete kondima ezali na lola te kamena ba yeba sambuka mai bakaka ba ditabusha to bakokatisaka mai te mpona kozo kondima ditabusha ndi hadi anzambe kondima ezali kopesa ya nzambe uri musomba mwaba ndenge ovandi uvudishe muni nyeshemu oyoki liteya uri wanga decision okozwa mokano wamri bumu ambi benu olobi lokwa moteya la lobi foi c'est une décision kondima ezali mokano la foi c'est une démarche kondima ezali kotambola la foi de marche kondima ezali kotambola la foi de marche ndimani musamuko ngakalongo shakulo omwela mu 85 vando ko shoko moka jumuko kayo leleto mais moi je ne savais pas tu m'as monté de montre que je ne leleto papa ali ni shemol modi tabouja donc shemwa ba moka jawo mo tu même ko mwambele ni udulo mban mwa mais tu ne wonsa ko geste wadi tabouja na shemka seto wuden ka oh zambe mpa mwa ne ko shalamo ko no ko préparer binti wa maternité washi banga di préparer maternité how do you préparer maternité zambe mo ne wa ngeri di bas ba ko mo shemwa muka shaye ke muka préparer bitu maternité to mu yakanga ta chupopi no man chupopi ku chwari kabila ku yana chen hobula te ka bula lo har bendo mo ko la le o mani kumbo zeri mwana bendo ta lo mani ka se tie fol o tombo rum penda bochi ombre chindu de te ko mre yenu ho chana e chumwa papa na mbo yenda ku shalamo quelques semaine bongondo shik muka jangondo mwe olela mwa nkadi musomba kumbelu kumbushima ndimona ba welo kede beno kulo mwela insonga chichimo kumenye mvomo yisha chivo mwamba chinyito mana ne ba welo ngabede moyi baso mwambi to bakuto ele mwana ba mwabe wana wonyi memene okui amen bandonde la boal amani sababu la tubishiwa na kumuka shafu litabujiri nena didi yesu wabila muka shimwe na style phone kene muka shandi litabujiri ba de dine litabujiri kene ni kwenze die sebisha difu kondima o ezali na misala te ezali kondima ya kokufa litabujiri kedi ni munyu kedi litabujiri c'est une fois morte la foi sans œuvre elle est morte kondima o ezangi misala ezali ya kokufa kono mukulomba zambi tokola ba litabujiri uteka ma projet muka shala iya vukola shima kudishi okuzamba gosha mai zamba kulaba sabanga kulaba mafuta hadi wasalwendo zambi wasalwendo hadi wimana zambi wimana abanga chiri bwa kweza zambi esene kono shala mu roto soko sambeli ezali te ovanda kimia ozanga eloko kosala soko ovandi esengeli osala misala ya kondima na yo ozo talisa ete ozwi ozalaki koluka to uruka bene tutuka balwa tana baso ngo to shibe yana ngambiri papa se ana zambi wetu lo hango leto assemblée centrale zambi wetu lo hango zambi lo hango aturuka mudi lo mbele lo hango yanalo munzo mutu baso mbe yokuto lo hango lo hango
Mais non, banga dike boy lo ha. Ha mwe kalu ba la moshia. We wa mbele zabe to hechi lo ha fura. C'est ça mon que les amis de base. Là les amis to hokolo ha lo assemblée. Zambi to hokolo ha zambi wa. Udu to lo ko do go lo ha. Udu we 20 ans. Boko kuhinga na 40 bobo kufu umanye tapa ya kulomba sana wako ngolo hang ba kwambe ni 300,000 ni 200,000 ni 150,000 ni 80,000 amila zami Dieu merci chimvonke ba nga hechi ngamonye lo hang chacha di mpindeu myoshi akanga tana ilo hang c'est l'argent pendant que le hanga jela soko zalina kondima ozo sambela po etali lotango kovanda kimia te kende ke no tuna motuya ya lopango ba yebisa yo ezali taloboe ezali te ovanda kimia tango kotuna na sima na yango ndolo bina nzambe na sili kozwa mosolo na sili kozwa lopango ya kosomba kasi pesa nga mosolo pona ngokana kosomba bongo na tonga amen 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 ahundi ka bakwa la face de match muntu bafuni kaneka kasomba hashibilema kumyana ni madamukuno batata usukula mwabo munyina mwabo mohe dikenga da kuboye tumvini menya ko batondati kumva bulumu lwa Yesu bati bamba ni tayibu kwa kubwela mwabo fwa Yesu bantu kuba hangisha kwa kubwela bantu obu riske ke ni riske na ria ko banda kulu kutulela malata nzubo abende komble muntu obuteka bulala kulekelela muntu mufid daleneya Yesu mwema na mutani hadi muntu wek Yesu kumani bampe shishashi mwele ni jimu lo amna mudimana mibe bashi mishibo amana bulala bwe benda muntu muchikala muru hakadi muntu wek bo kutoyeha kuti tutash kimu ya kabirikane kato mwabundi kuyisheu uduya bayaki na moto na maladi ya buka asali na ngomi kolozomi na muambe bayana yepa na Yesu kasi tango baye bakuti bato batondi meke esika ya kokote ezalite nde ba mati likolo ya efelope ba longoli batoli ya ndaku bakitise mutu wuta likolo kolo Yesu atali yepa alobina elenge mobali masumu na yo elimbisami kokita ya moto akiti lisusu na buka te akiti mobimba amen amen mwabuda udu hinga na kuyimuva to bisika uzali okozonga ndengo yakite ditabusha kwenza chipo kuyimwa kwenza kondima ezali kosala oyo kokaki kosala te hokala nchubelu chiteke ta soko zaine loko lemba ani baishabalo ba ditabusha tango papa kotea pona kondima hikala ucholola botlendi saka lokolo yo alola chubelu cheba we ni sa lokolo hikala ngamama swata kundiri banga jakula soko zali mimi simba lolemo banda kolo chidu wenzachi ozo sala chidu nzambi okwenzela nde onzama kosala we mungu bundu babantu rishala muja soko yoki soni pona bato kotikala kaka lolenge wana kwena kudumuka to okobongwa na te ditabusha kwenza kondima ezali kosala ditabusha kudumuna pala wajulu kondima ezali kouta na lola didanda muna bantu ezo bongo la bato kudumuna pala weba we ekobongo lelongi na yo ulo muntu mukwa okokoma moto mosusu bantu badi bakukema bato bakokama bantu yo badi bakukachila bato bakokama projet yo ivo mutekai nyango chaki anu yo ya ito uruma kala muteka projet itano nzambe kukusegela 20 okoki kozala na miango chaki mitano nzamba komisango ekomi tuku mibale uti mokwenza projet jikume nzambe kukwenzela malu 80 okoki kokana kosala makambo tuku mibale nzamba asalelo tuku mwambe tout est possible à celui qui croit nyonso ezali na nzela na moto nyonso akondima moi foi mpo na kondima déclenchement éclatement wa vie au monde kofongwama ya bomoi na yo mobimba éclatement wa vie au monde kofongwama ya bomoi ya moto moi foi mpo na kondima urushala mu différence ne bato bako okokoma na ndenge mosusu na bato mosusu ditabuche dikutahulula kondima ekopesa bokeseni urushala ne bato bako okozala na bokeseni na bato kwa mosusu ditabuja mpo na kondima uri ya distance okokende uri mosusu wanda nzambe wa différence okotambola na nzambe bokeseni wakatahula dishila ngaka cha Israel na Egypte nzambe oyo atiaki bokeseni kati na Israel mpe Egypte mu Egypte mwekala muidima na Egypte molili mukera mavo bana basamu nya utema kasi bisika bana na nzambe bazalaki po yinu sombe ni mwene mutumba neba okovanda na mozalani ulala udila mwaji azolala azolema wa utumbisha zambi yo ozokumisa nzambe ta kwene umvumuli ngamba ozoyoka ndenge papa mwana azolobati. ndimu sokuni mukawe papa alingi mwana obongo ngata ditabuje ndini ngambeli mpo na kondima oyo papa alobi mwabudi uhandika bisika oyo kopasola wa ufuranga nifo byangata yo mosolo oyo niba baswaki batondondo atako batiaki likita kayimwanyi yeya amona ngo te kamwanyi mudimo amona mosala kakwati te ufuranga kubyanza basima mbongo na maboko yamata te ufuranga yonsu ishika soko kozwa mosolo je nyonso déclare esila au nom de Jésus na kombo na Yesu zambi wa elevation nzambe ya botombwami waditabuja mpo na kondima bila yonse ya zambi rifika mwabudi hao bilaka nyonso nzambe ekoma bisiko sa lulu didikanguka lola efongwama lulu didikanguka lola efongwama waditabuja mpo na kondima udukangule diulu okofongola lola udukangule diulu okofongola lola we mwabudi musombele kangule diulu bisiko vandi okofongola diulu lola didikanguka bawalu wemo we lola ekofongwama mpo na ntina na yo niubona butumbi bwaza okomona kembo na nzambe
seke cheke cheka okosekalo wewe ni useke cheke cheka okosekalo kwa moto okoseka lufuna malamu lumu kahambidi heba liwe kolonga na nzoto na yo bavo bedeside bakanaki bokwenze bibi basalelo mabe bokushime na shegelezi yeo babo mateke bokwenze malama kwa basala makambo ils mosusu vont tous se jouer bakokanga wamudulu ikalane nzambaza na biso sabe mutamane no mudulu nzambe oleki mo baloshini balwangana nebe bandoki bakobunda na yo mbumbu ya baloshe ebele ya bandoki kabako kukumbana to bakolongo te bandita buja mpona kondima sans effet ebazali misala sans effet ezangi misala sans effet ezangi misala eli komono kamel babima ne ba profeta babala Elia na ngoma Karmel atelemi na ba prophète abala bela bala matendelele to ni mukeza ba prophète na bala basambeli ti na ngonga 15 kapo ni zambe mulele to bazaki na nzambe solo te kapo ni zambe vumvo to bazaki na nzambe ozoka te zambe kumvo Ezekias nzambe oyoka Ezekias wakatelisha kulomba kwa Ezekias oyoka kikolela Ezekias wakatelisha kulomba kwa As nzambe oyoka kikolela wakatelisha kulomba kwa Yehoshafat nzambe oyoka kikolela Josaphat nzambe wakatelisha kulomba kwa Yehoshafat nzambe oyoka kikolela Josaphat wa mujulu yalola utelisha bakela ba Yuda oyoka ka udibo mulele mukatoni chandara azalo lenge moko nzambe akayukurimuka nzambe wamwenda mudiyi yalolenga nubwabalo bikondo banga bileko wakutumbisha kusamuna yakokumisa yakoyeba mulele wakwambila bantu ya malamu koloba na bato niwambila ba profeta babale ne alobi na ba prophète ya bala longa chidibe dihita bunena ozi tango ebele penza shilai muaba kotikelanga esika mwikala si aza na kondima hadi wele muchitendelele ikala ni sire ni zambo ejise soki okokota na ndako na nzambe oyo zalaka na kosukisama na nzambe ejise zala na kosukisama na nzambe ejise amen amen ikala sire ni zambo ejise zala na kosukisama na nzambe ejise udumva ngwele ngumvo sibalunda bayo ozoyoka to ozoyoka ikala molinga si zala na kondima wikala si zala na kondima wakala mwitaba ondima wakala mujadika ozima penza wakala mumane kumanyene ososola ete udibambeo o bazoloba kahangiri bwana azangaka likambo udibambeo o bazondima tena makulekela muntu akotika moto udibambeo o bazoloba udumwaye mena okoyikemela tena fushe mabondo akoyoka solo udibambeo bo bazoloba udibambelo bikondo libanga bileko amen amen loba amen lasho umufodi kuhinga chini moyo ata okufi nzambe akozongisa na bomoi hadi usombe do amene umbula bina mwabe umbula china mwabe Eli alobi bo timona mabulu bisiko oyo ela intuko ya mai 12 bobwaka batuku ya mai zomi na mibale ngo babisa babe Israel ebele ya mabota Israel bela mai babwaki mai ombele kunyu wela mu mai azu bakoni atie na mai ombele mulambo beteka pala ngunyu bazu mbeka batie likolo bakoni bidina mu mai nyonso ekoti na mai teleji ditabusha yoka kondima ni kapasite ko ombele shari shimukol antune tudini sana tudibo fuma basomba mo betel ko ngono yeho abana gudi David do amani gudi mo fa Abraham do amani Jehova jire ko ngono yeho ti akenze bishi ti akenze bisha hadi mo yamba kwa tabita mo kana biasa bitu uni ditabashira kwa ngatani bade bambi kale Jehova jire ko ngono yeho ti akenze bisha ti akanga tibi abuhe ko no yeho na biasa bitu to Abraham abeba kai kai ya beni projet ye frère ndiko karate ndiko kolesha ko mo ko no yeho na biasa bitu to pona losambo na yo pona miango oche liboso na nzambe okozonga maboko pamba te Abraham alobaki ete yawe nzambe na ngomba na yo nde bisika tokendaka kozwa biloko ete yo zonga maboko pamba te amen amen peut-être bade basomba nde biso tovandi pendant 3 jours na mikolo misato yesu mulala kulikita matukwa yesu alala na milio lelo mulala kumakutu matukwa mugedi tukokaya lisato tetu da matukwa hatu basomba wala budi mokwenseka yesu ni mwabutulia uli mwakumva kulomba kwetu yesu mwakudu mnamara kulwanga nyini mubidito wewe mufana shiba kwamene baba ke bakukwenza nungu baba ke bakwenza malukampa emba kulongolo lapula eureka mwese kulwanga nyini mubidito umvu yeye wimba musambwa wamene vite tukinya mubidito someni musambo tu wimba mulinga la vite kinya mubidito vite nyanyuma ngawufu bo wimba kudi arme celeste wimba he wamene vite kinya mubidito nyanyuma hatukari basomba ditabuje kidindi dimwena kanto dimunyuma asa wambani zambi na shomubwela mubwena banyama ya ntamu zambi ni kopu zambi kana mwakunda kala to hakani bela Daniel ba mwabuki da woshen zambi tukutu endelele kudito hato kampa lelo kusunga mkana manyama ya ntamu kimwakula to mbayenenda toka mwedimu na nyama ya ntamu tamba kushala muluda ba Daniel ba mnaka hambiti Daniel kuna muchari cha nyama ya ntamu kadiba fo bakeba bahenda Daniel ba fo ba mufila bonsoir da wosho kwa mento bateta habuto ba kabadia ni bakashine ba konzima ba butola kadi Daniel ko ba mwele ni bakashine ba nato bobu mbaba mne babel bakashine ni ba ko badia mu bonso
kondima oyo Daniel azalaki nango tango bake na yeba bwaka ye na libula bankosi nde mokonzi Darius alobi ete soki ya solo nzambe o sambela kazali na bomoi abikisa ona kata libula bankosi tango nzambe abikisi ye na libula bankosi nde basui bato o bazali kobundisa ye babwaki bango kati na libulu pe ya mbokutu bakota banyo bankosi basiseli bango bazana no likolo kudi bantu badibenza mushindo wos bo ukalo sufrir ukalo muhangile musomba mukishasa budi mukosomba ko kabwele musomba mukishasa budi musomba ku ngantajika musomba mukishasa budi mukosomba ku lomwele musomba mukishasa budi ku kanyama baku rendre vide makwa rendre vide malkel musomba mukishasa musomba bisamba bya Congo mujima bitulanga ni bya mo Afrique ni bya monte mujima bitulanga mukishasa udi mokumene une vie mukala propre une vie mukala muhel mukala ni facilité wabunyi mwana ni wendo ndila mwachi tachumene muntu rifuma ko bwele ne ko lomwele bade badila mwade ba yakubudi ba hingana mudinde uhanga tone mafuta saba ngolamba ndingamba ni tomboka ndimuso tomboka lel ezana ambule udumwenzawo zabi ambule udumwenzawo amushitulula juvo wewe yeye chikala ezana bato wewe banda bumvo imushitulula Daniel ntambaka yimimudia chidi udumbula ngadi chibudu honam chivo yimukulongo lela chimuhenga jina yeye oa kotimbolela moninga libulu yenda kokota na kati ezana bato bavani na Kishasa mosala na bango kobunisaka yo ete ozala malamu te ozala nzoto kolongono te obika malamu te ozobika na Kishasa lokola moto azobika na mboka kabwela nde papa alingi lelo otomboka osambela ete nzambe asalela yo makambo ebongwana lolenge yo zalaki nde ebongwana ekoma na ngambo na bango yo koma lolenge bango baza ala mukaji wadi tabuja ana mwasi akondima bayenda duwambe ndi mutamba oh tu as mon gars ça mais voyant que le vent était fort il y eut peur et comme il commençait à s'enfoncer il s'écria Seigneur Jésus-Christ sauve-moi aussitôt Jésus étendit la main le saisit et lui dit homme de peu de foi pourquoi as-tu douté dans ton cœur kasi tango amoni mopepe ezali koleka makasi ayoki somo mingi pe abandi koloba pe abandi kodinda na mai tango amoni akomi kodinda agangi mokonzi bikisa ngai na mbala moko Yesu atandi liboko asimbi ye pe alobi na ye moto ya kondima moke pona nino chaki tembe oui kadi akamone ichihehele wakachina akabanga ikujina mumai wakajila ne mukalenge unsungile Yesu wakolola chanza lukasa wakamukwata wakamwambilene wewe ujine jitabusha jikese wakwelela mpata munda chinyi lukashilo propre beka maboko kitoko hadi muima nenu yishabu alimuvo Yesu muimana ndenge papa atelemi azote ya kaka ndenge nkolo Yesu atelema ki azote Petelo mumana Yesu wenda hapa la hama Petelo amoni nkolo Yesu azotambola likolo ya mai tatuenda ufomu mai uloba kacha mulimo tatuenda wale wakuloba mai uta tata na ye abotama azalaki molobi mbisi ye moko wa kuloba she Petelo wakale uloba mai aye kotangisa Petelo lenge nini ya koloba kacha tatuenda na she Petelo kimwenda hapa la mai to uta tata na ye ata Petelo atambola likolo ya mai te kadi bomu bwatu baba ni Yesu wenda hapa la mai kasi bango kati na bwatu bamoni nkolo Yesu akotambola Petelo numwele di hakala wewe Yesu ungamba ngenda nyama Petelo ngangi koloba soki yo ezali solo Yesu lobanga pena tambola Yesu duitaba Yesu nzimi Roma ni fier alobi yaka Petelo kumata hama Petelo matiri koloma mai hafa mamwenda kacho amulela kai mwenda hoto oyo mama na ewuta bota matambo wendele mu impossibilité azo tambola na il ne marchait pas sur les hommes il marchait sur la parole de Jésus azalaki kotambola likolo ya mai te kasi kotambola wali tabiti de fuma kudiri ya Yesu boko nzimezo wuta na liloba na Yesu uri banga kwenda mutayele kudi Yesu abani kotambola zo kende kotale pa na Yesu Yesu amanyi chipepe mise moni mipepe amen amen chichi shibedi tabushi oyo koboma moto kondima vita ya tabushi bitumba kondima bidi muntu mwana o moto azomona bidi muntu o moto azoyoka muntu wa Nzambi moto na Nzambe kene wendeni machito akotambola na matoi te la foi c'est un aveugle la foi est aveugle kondima ezali lolanga la foi est aveugle kondima ezali lolanga we mumwana mumva kadi na kuto soko moni oyoki ezali ete vita bushambushi wa bichi kondima ezali
mbujwa bichi kondima ezali ntaba o azangi koyoka amen amen bitabuje mbujwa bichi ezali ntaba o azangi koyoka kidi mvano zambi akoyoka kaka kadi akuteleje histoire ya ko television to akoyoka masapolo la ya kadi ne teleje malo di bala mu Facebook to akoyoka makambo bato bakoloba na Facebook kadi ne mwana malo di benza to komona makambo bato bazo kadi ne mwana bikondo to komona bileko to di mwana bikondo dodi mva malo ko television kadi na ko jafu soko moni bileko e moni makambo ya itando ike ekozala tous ekufi jafu ekufi yesu ditabache da petolo da kafu ndenge kondima ya petele kufaki bachi pepela pona pela udima ko tokalel okobi malelo okumva histoire hambele ni dollar ya bande mushi oyoki masapoli banda ete dollar e matita bitu byosu ya bande biloko nyonso matita ambe hebene loba pe na shibo bibanda ate mati totubanda na tokomata na ha weka bi soko kokita etu weka na tokitina ngo fulana na shike yiko musolo te zate nzambiruko nzamba zali we mwamba nuna soko lobi bongo we dikirisa kawo ochemo we dikirisa kawo ochemo ngenge kao we usama yoko bela baba kwelo kongo bishamba ni je suis bien batuni ondenge ni lobi na zama la mupenza kimbo mvoto bayoki te kimbo mvoto bazoka te nana numvu joko kakese bunene basu kene ntamba kumvoto mukashi wa mushunama udu batumbisha mukashi wa mushunama mukashi wa mushunama we kwene makufu mukashi wa mushunama to bama muteleja mvele lo kwenoko mukashi wa mushunama mulela mwana par miracle kadi mwana disameda mukwachi mwana wafu mukashi mwombula ni mwana kuyenenda nabula alba mu profete elish kumwelo ho kwambule chibi kuka kakebelish amen hadi wasalo ndo bokuye kudelisha beyende ru ya dibeti tindi beda katangile mu profete to ru amani tout va bien wambela nganya mwana mwenze bishi wambela beyende tout va bien kimuvo ni tout va bien do fuma kuchinyito yeka même wambela chatu yangamele tout va bien umvu muvo mukasha wakula mwana hende mwenze bishi wajidi anyi wa tangire kunezanga hadi ufika du wambelelisha ne cheno kulekela to kichumo mukwambelechi yereka iho wakusoka bolo nako tu yako udwanga take hazi wambele dikombuda kazi dende ho sheka hazi ndaku yakabisha mwana mukashiri meme chene nyeni kazi to no well kazi mbuya ubwela wela sai sala mwana kachota ndabala mulala mufomu mukanyata hadi kazi utangila ulombe henda muenda zambi mwalombu ya omudulo tumbishirwa omudulo tumbishirwa zambi wa Elia zambi wa Elisha zambi wetu zambi wa mudulo pelesha kusunzambi nyanyanya ye kutuhika kuyo mulu kudi nyaka mishito chusulu mbiri mujum mbaka ngumbe wadu bukari mana kunyangu hakadi uyo udusamba kene ni mukajini ni Elisha odwambele Elisha kudusekani papa tuhinga na bakashika mwana ndi mulomba muhangila wadu bukari bo bujana pindi eu foni ditabuji kala vierge ditabuji na de col o mwenja no nungu pesha mkombo kwa sababu lwena ye mbogba ndo balonda hayi hadi bafika uduka ngole chibi udom ni wewe ya momendo mwana kadu boyidi hata bantu ba fo kaba ditabu yema na hambele uduka nga chibi uduboyela muzuko ushala mushambara sana mwana mulala hadi usana mwana mulala udu imana ba kutendelela sana balmana bolu budu mudu ha wewe umfaka nini zambi wewe yeho kena unenga bwa kukumvila to kialisha kubanga ditenda zambi utomwedi tumba uyoka tomwedi tumba wenda kana munzugu elisha uduyo dubilula habiri hamwana uteka mishiki yenda mishiki ya mwana meso mwana byansa bya mwana makasa mwana bwana luka bwalo bwa profete Ezekiel wakambila bukude zambi ne tangile mifugo mu kibanda mifugo mano kwa tabundundu amba dida ko profeta mifugo yangata munyenye mifugo yimara makwenda wele muhu ya kushika mwana utabala wele nyashi misamanda mutegeta umwambe ni bonjour papa ka mulo mpindeo yan kadwa ka bulala bwanyu yan chima muri mulala mwabeto ukwata mwana kuchansa bayikelende chine muto von sama chuma na shimu kadi mulala mwabeto bayikela to kushika ukangole chibi wele musalo ulo wele lusa uhatula mwana momwendo mwana ni mwana udwambele lishinga shari ke kutoa kulene tie serviteur de Dieu bande kotoyoka kalisapo bref tu yaluka sabakari mwana kuva bref
toyoka kalisapo ya mwasi mosunema mwasi mosunema azalaki na mwana kufi tango mwana kufi akena mwana ete yake ndekolalisa ye epa ya Elize sima yake ndekoluka Elize ayebisa ye mwana na ngasi liko kufa awa aya kobikisa ye tango azokende mobali na ye ayebise mwana sa kufi to kuna yalobi te makambo nyonso ezali malamu tango akei akangeli mwana na ndaku azongi ake koluka Elize apesi ye keyazi na lingenda bakende pakende kobikisa mwana keyazi akei abuna na sambeli na ndenge na ye mwana sekuite ndena kozonga na bango bakutani na Elize azwi lingenda na ya kamati nzela akei pote asekuisa mwana tango akomi asambeli bibebu na bibebe wa mwana suki na suki ya mwana makolo na makolo ya mwana asambeli mwana asekui ndeko telema na ye abandi kotuna ye mwana boni mwana lobi na zali malamu ke Elize akanisi lolenge Ezekiel na esanga alobaki te yawe soki ya solo ozali nzambe loba mikuwa oyo exili kokufa ekamata poso pe ezo bomoi ndena kosambela na alobaki ete mwana abika afuni pepepe mwana abiki nde baba alobi pona koloba no ete soki ozali kona kondima nzima ya solo ete likambo ezali awa soko koti yewa kopesa nyonso zoluka ditabuja didi bishamirimu ya bamifwa kondima ekosekwisa misala na yo ekufa didi bishamirimu ya bamifwa moyi ekopesa misala na yo ekufa bomoyi kati mo kuhangila bwalu to ekozanga likambo te ditabuja kechikendi hangila bwalu kondima wute esanga likambo te pelesha bantu ba ditabuja yoka bato kondima mbende ni nzambi batambola na nzambe bamona malu adikema bamona makambo kokambwa chikondo echi na tango oyo dinu prepare bwa chilumu echi papa akobongisa biso pona mbulu oyo anu nzambi ku nzambi kaka nzambe na nzambe ditabuja ku ditabuja kondima na kondima mabenesha ku mabenesha mapamboli na mapamboli bukola ku bukola nguya na nguya nyuma ku nyuma mulimo na mulimo butumbi ku butumbi kembo na kembo bandishi bolelo tomata likolo kolanga yikala ne kolo za na biso projet yenu yose na miango na biso nyonso ukale chintu chilameka fwa pamba te ekokoma be masapo kobanda kobetela bato masolo tosilaki kosala kokila bilei mikolo misatu tosambeli nakomi na sanza mwambe boni likambo ezosalema te okomi kolela pamba. Matthieu 17 19 à 20. Est-ce que bon on a Matthieu Goudouin Matthieu qui m'a mon pote Cher de Jésus et lui dire en particulier oui. Pourquoi n'avons-nous pu chasser ce démon? Oui. C'est à cause de votre incrédulité, leur dit Jésus. Je vous le dis en vérité, si vous aviez de la foi comme un grain de sénévé, vous diriez à cette montagne, transporte-toi d'ici là, et elle se transporterait. Rien ne vous serait impossible. Rien ne vous serait impossible. Hey, français, rien ne vous serait impossible. bayekoli bayeye pa na Yesu bango moko pe batuni ye pona nini biso tokokaki kobengana molimo wana te Yesu azongisi pona po bozali na bondimi mingi te nalobi na bino ya solo bokanisa mbuma oyo babengaka mutarde soki bondimi na bino ezali na nguya ya ndenge wana bele bokokaki koloba na ngomba oyo longwa awa kende kuna pe yango elongwe ata likambo moko te ekoki kozala pasi po na bino ata likambo moko te ulumhanga lilinga anjamba mwamba ata likambo moko te ekozala pasi epai na bino chiteketananga kakwa kwikala kubwalo mufiwe bawewe bakutamba bokola baweni litabusha to uliwamba mwina unganyi to mumukanda meya abadi uliwamba unganyi Yesu kiliwambao machoto yako ashishe bayidi bakaloku di Yesu ngayabu bakamukongane munyi twetu katwakumanye mwakumumusha Yesu wakabambilene bolu bwajitabusha jenu jakajijikese bulalela njinu ambilene bini kala ne jitabusha bunene bwalutetelwa mutade nenu ambile mukune une umukaku ya kwaka ne umuke kakwena bwalu buji mwakunu kolela aume antuta lukashi beta maboko pona maloboyo aume maloboyo na shaka humba
na saka wena bona budi moko kukolela balobi eza na likambo ekozalelo pasi te wewe takalitabuja kekesi soko ndi kondima moke bina bedi wambila mbapostole bazolo bakutu na bantoma ubambani les gens de peu de foi alobi bino bato kondima moke qui va bouleverser le monde qui va chercher à bouleverser le monde nde makambo ekobalola mokili qui va bouleverser le monde bon bato abo bango nde bayekobalola mokili bato oyo amen amen petelo wakabisha donc kuba petelo asekwisa dorcas kana ba bolo buto ufa ba mani homme peu de foi ye petelo risana aine udumele di aine juga makalanga dukokola sha aine wakajuka petelo wakajula njeko kuchipicha kontepelo où elle dit wambane je n'ai ni argent ni or mais c'est que je te le donne au nom de Jésus mets-toi debout monte wakajuka kana mani bolo boy kadiba ba Mohamed Jean de peu de fois où vous dites tabouche de caisse le ba pomper du tabouche monta mo bedi bolo mo amen amen mbalo ni mwana mwekala kaneka mwekala ni chiseke chikwata mwana hadiba ni mwana bari mwa chapa posolo makala ngesu ne lombela imwana sana dibe de gadi bayena mwana ipana kolo Yesu ete mwana waso pena maladi ya ndeke amen amen pindi bayidi kulomba sambi kuhanyila baye koliba sambeli bazangi tatenda kushala muhuko papa vandi kimia vomena shini badi bendeni Yesu badi kumshadi sameda mwana na iba katate ba bazo tambola na Yesu bakosisa Yesu mumshala quelque part Yesu afanda kibisika makobo hadi ulwa tango tatenda mwana dola mwana mwambela mkalenga wani mwana u ngamuhiba idibe bakulomba sambi idiba yeshuwe kadi mwana nye mukenga pe ududiela mumbai uduhona mumudilu ududu sumakachamena udusukula mbela mbanyena mbela dikenga dia mwana mukelenga wani dimpita amen papa ya mwana ayena mwana alobi kolo Yesu mwana nanga nyoko mi makasi azo nyoko komibwaka na mai komibwaka na moto na pesi bayeko linomba koki kosala eloko moko amen amen oh Yesu dukudumuka Yesu baluki nene bachikondo echi bino bato tango yo nintata nene musango mulebishi na konyoka mana bino tango boni nishala nene musango mulebishi na kotika la bino tango boni alipote mwe kunu bahangila kanga pona mwa de mufisha mema Yesu bondo boyo kisinga soni urama ndilo kuni mwana abiyaka na mwana utomedi nyuma hoto atini lo ba molimo abimi mwana udishinda hashi mwana kwa ina bamba ni wafu balobe akufa Yesu muko atakujaza Yesu asimbe na loboko mwana wimana ni mwana telemi na mwana shaibi akudia mopese bilei pindido wasolendo bakabele muzu atelemi akota na ndako petro mwana kumutonda muchima petro lembisi pena na motema mwana kumwere make mu muchima likambo sibe na motema ruambela mukelenge Yesu alobi na kolo Yesu to hangiri tetu tozangi biso ndenge nini mukelenga wanyi kolo wachin tetu bahangiri biso tozangi ndenge nini Yesu nyankwambila Yesu alobi na ye chakumpala na yebiso ya liboso kanu idi tabuji bozangi na kondima amen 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 kanu idi tabuji to soki bozana kondima te bunene bekani tabuji bunene bwalu tetero wachifanka soki bozaki na kondima ta lokola mambuma o balona tabuji da mutada mu France bekele chifanka gwetu kuna kondima ya mbuma o mutada badi bambane nokade kwambile mukunene joko ndo anuka soka ketu kadi mwana ufambile mukunene joko foi wambile muchene joko foi babunene badi tabuji bokokai koloba na nzete telema kende ngomba telema kende kotosa bino pona ko bangu fanga bangu boyoki to boyoki bangu vai toyoki pindido sakidela kundekere do bambele modele wa esprit mystère boku musha anokutendelela nekushila kwa byakochi nasima nango tabuji c'était trois choses il y a mbula mukuna il hola mkono cha kumpa la foi prière et jeûne bisatoebi kweno hwangila bwaluto udueresire mofi sima nango ayeko bakisa lobi na bango na sima pona kolonga milimo lokola oyo kaka na kokila bilei kosambela makasi koloba ko bakisa biloko mibale wana na kondima amen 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 badi tabuji pona kondima hashari bapostolo kola mabume yao tango bantoma batikali babateli malobo tubalka ibeji bishima tango basalaki bikam zambi mukala na nzamba yaki na zambi bango konse na bomudimu nzamba sai na bango mosala chikondo chetu echi na tango na biso chikondo cha kunshikidilo tango asuka tango chikondo cha bene buhidia eleko ya bato chiri bocho bato ko ndanga dia nzambi bato bazana bolingo nzambe bato bene lukuluku bato ya posa ya bananga malo habala ba baningi makama woki bako eto balunda ba baninga koleka lelo makwanga to kunita bujani bokoso kondima lelo to bujama ya nzambi bokoni wa maloba na nzambe lelo to nzambi mushinga bokopesa nzambe lelo motula to bujana nzambi ndiko kwaye kondimete nzamba zali nzambi omudili kala neno nzamba alola za na bino nzambi ataka ndito bujama munda mwenu nzamba cha kondima kati na bino ndito bujani kala munda mwenu kondimeza la kati na bino basha Yesu achikala hambiri heno ao akila na Yesu za na mukola mwa sente sibiri kala munda mwenu nguya molimo santo za na kati na bino dimusolele no ngata foi ordinaire no ngata foi en esprit papa lingi lelo toza kondima ya mzoto pe toza kondima na molimo la foi ordinaire et la foi en esprit kondima ya molimo pe kondima ya lolenge nyonso amen amen ditabuje dionso simple de bantu bekala na Yesu mwana wanza kadi wanga to foi en esprit Kondi- wakati mundo mwashimishona
wakati munda ma Daniel wakati munda ma Yafet ba fait sorte de miracle ba to ba ba kulula mukuna menene ba handangel même s'il faut tailler le chemin dans les rocs il faut le faire. Kondima wazali kati na Samson na Daniel pe na Jephté bazali ko sala makamba ko kamwa ata soki ko pona ko pasola nzela na libanga oko pasola zala na kondima wana ya molimo je la handika lelo nzele pasuka lelo nzambe du conquisele la wambele mo sambe sele ya kumpala nzambe alobi na bato ya Israël bokende liboso bisele le foni bobo ama Israël bazali ko banga pona ma adi vous dites nzambe ya kumpala tango ba kilo bana nzambe bokende liboso bimu imanato batele mite isele kwa solo batiki nzela uvo yakwe bazali ko kende wapi ndiko ngene nganta mna uvo yakwe ah tu vois où tu es nchi souvent tu n'as mal pinde bana wamene ya kumpala ba ka foi mo maya basimi nzela bazali ko kende adi ma zabu mwana ni bashilo ndo batangila kuma solution mata tango nzamba moni basimi nzela bazokende na mai adi zabu mwana ni washilo ndo tango nzamba moni ete otamba solution mata makamo kiti siku mbobo ditaboshi hadi wasana lendo tango kotele ma ete otamba jinde kadi wasana lendo muchijima jim muita bojeni kunyaye ni ndufu ni mo zambe ndo fela solution ndeko otamboli otelemi kaka na kondima eza na molili olobi eza la nini okende liboso nzambe akopesa solution amen estere ruwambane ndi nyakuru mukala ngapa solution na shamu dikamo yimukenji hikalbi kengalo bokufa ndingi tabosha bokufa dibe didi wasana londo nzambe muda chakula pa solution hadi hapa solution vano bisa batu mendebe mukulwa uduko ngabene muri mnanganya bomu mukana ngamuka gestere wambale dikombira bukana ngamuno kishakubanza kari kavu na audience kavu mbikila bana kitabato balo muntu voye kule mukalen kayino audience kay mubikila bavana bakosa mutu bashibe kadudumvu yakole dakakole ste anga takula akashi wafwa wanga tankashi wa mubibi zoelo begadudu chikila meito lekala kaludu chikila mei tika komika na kamaluba chimu manya ngana ebite chimwechi mbuloyo bivono nungu ezaki kaboy nene banangela pasero to udi wakula bintu anu mfwe mudi wambe mfwe mwambe chiri muchiko soki bolandeli motei na biso na kaka ndinga loba to na bamanye ndibiyenza ke ndika byakwenza to yebite ko sale mate to je tumona totala nanu balo muntu ni 500 na tirele di mushibei po moto nyonso azali na makambo sambo o abomina moto la muntu musoku mwana no ni mesu ya liboso moto ali komona na miso itaba andima umvwe ni machi ayoka na matoi nka yenda yemoko itaba andima anunkele ni dudu asamo na solo itaba ayoka alabula ni mishiku ameka na mibebu na mono itaba andima alenga ni bianza asima na maboko bikele 500 na tirele bazali ko benga ngo makambo mosto idi kulule ditabuja minute mekesi ko isaka kondima ya moto bantu bahita lubilo bato bakokima mbanga bantu bahita lubilo bato bakokima mbanga bana nyamo tambwa babitala kosi na yuda banda badishinda lubilo bazokuya mbangu udusho kwa manya badinga mafi atele masoba bazokosa badinga bazokosa bididu ya hanyi mafa bantu baya bakutangele ni ntambo ngwabushiwani umwana myana mulari kamumwa michibe ko soko ko hakadi ukunu muka udelo chibulo tutash udishinda tumfutu banga dufakane menye wamene mwaka bengala ngafu hakadi utila wachi busoku mwana toma nasima toma basukulenga mumputa yesu mubika ni tondi meme de musukulenga bibanga bya yesu ka di no ambe ni yesu mubika mushindire basusula mubiti batto difu mo badi michima yonso bako solo bitu yonso pata mubianza mashonso majika naba ni yesu mubika toma ruwambe kulikta lola sala momwana toma kimwita bato matu kumanda mukodo hita mona bana mukachi yesu imana mukachi bumutu basombe bana ni kala ni talala haribi taben amen bomu tabia yesu lubilu toma jukako lubadi ndolo makasanga danse memngela kuramara mukalenga wanyu nzambe wa yeni toma wito bushibalo wantangidi bareke banje kubarika bare bangeta buje batangila bari chinganya banesa ita busho ngata butumbe banza ndiko ita busho bala bukola banza ita busho bala butumbe banza ndima mona kemo ita busho bala bukola banza ndima mona ita busho ngata dakala ngala dasa ndima ozo ibakuma lamu ya nzambe. Je vous le dis en vérité. Si vous aviez de la foi et que vous ne doutiez point, non seulement vous feriez ce qui a été fait à ce figuier, oui, mais quand vous diriez Yango kaka, Yesu akande munene bulele lenjinu ambilene binu ikale ne jitabuja kanu inwela mpata bu kale ni tabuja frère bena mpata bali mo église ba itabu bu kale ni tabuja ku inwela mpata tu ya nenwenze bumu akenzela bumucho wa mfingi ni wenze malu bumu de benza mucho wa mfingi wa kafuba wa kuma ne bwalu buko abukabiji bwalu buko mbo
bino ambile mukuneune biwambile mukuneune ubishibwe wedibo mumayi manene mukuna wedibo mayi manene bwalu nebulwe bumuntu akwamba bwalu bunolo bomuva mwa anchidi wamba chikichidi bakwenzela bino itabuja eyo nenu angata bintu byonso bino alomba mukutendelela kwenu bino enze bisha kani muntu kayimuita buja balobi soki bokondima nde bokozwa so moto akondima te akozwa te tiya marka 11:23 tukadi bakule bikolo. Je vous le dis en vérité. Je vous le dis en vérité. Si quelqu'un dit à cette montagne. Si quelqu'un dit à montagne, ce n'est pas Luzizila. C'est le problème. Bois le viewer. Puis je ne vais pas mukuna. Ni wambila mukuneo. Chitu chikushika kumpa l'obstacle. Uri kumpa la kwe. Uri mwamene umuka uduya. Tu yakumache. Ôte-toi de là. Ôte-toi de là. Et jette-toi dans la mer. Jette-toi dans la mer. Et s'il ne doute point en son cœur. Si tu ne doutes pas dans ton cœur. Mais crois que ce qu'il dit arrive. Ce que j'ai dit arrive. Il le verra s'accomplir. Tu le verras s'accomplir. Udu mwana chidu wamba chenzek. Wemu soko vivre wa chidu mwanaji. Kudu teto. Uitabuja uvivre chidu wambaji. Nalobi na bino ya solo soki moto alobi na ngomba oyo longwa awa kenda komibwaka na ebale pe soki atia tembe te kasi andimi na motema moko ete kosalema ndenga alobi nzambe akosala yango mpo na ye bulelela njinu ambilane muntu yonsu wambile mukuneune ubishibwe wejimbo mumayi manene yeye ne ikala ne bwalu bwa kulombe ye ikala ye kaine mpata munda ye ni ikala ne bwalu bwa kulombe bikala kaine chingani bakwetu wo mutali kwa muntu kuna mayino uri ne mpata baba ya medi henyi ya pete de vohenyi bakwela mpata munda chinyi muri musomba muhono no mubenga byonse bitotwambe tembe ya moto komona ngone longite komona ngona kati balobaki na petelo ete azaki na tembe na kati mona naki ne longite ezaki na kati motema tiya bikala iwita bujane balubunji ndomba ne bulwe bikala muita bujere yele mane projet indi muteka mu malo ni mulomba zana malo ni mwambila zana malo dienseka yesu lo ni umona malo wonso ni mulomba adi akwenzekela nkolo yesu alobi ete soki okozala na kondima ya koloba ete miango makambo nyonso na tie liboso na nzambe kosalema okomona ngwe kosalema. Alors Jésus lui dit, femme, ta foi est grande, qu'il te soit fait comme tu veux. Oui. Et alors même, sa fille fut guérie. Bongo Yesu azongiseli ye. Mama. Kondima na yo ezali makasi. Esalema mpo na yo ndengo olingi. Mwana na ye abikaki kaka na tango wana. C'est ça. Yesu wakamwanda munene. Mukaja. Wa mukaji. Jitabuje jebe jijinene. Bia bandekesa nyindine na. Bikala dine na bwalu bukwese kala dino lo. Soki kondima no eza monene likambo esala mena. Bikala weni litabusha monda mweba. Soko za na kondima kati. Malo ni mulomba bichana mu manyato. Makambo sengi papa ye. Dimuso banga di vivre malwa. Olingi papa lingo bana kopika makambo. Kala wanzambe. Soko za nzambe. Ompate mwenyacho mu dalmingo. Baba aza matato limo. Kala sincere. Dimuso te mwenyacho webo. Soko za li sembo to mona matato. Zambia banga nebe dia sama. Nzamba bana kosala no makambo. Zambia banga neba. Nzamba bana na yo. Banga dia seneba mal. Nzamba bana kosala no makambo mama. Urumulala. Bayeba ngani. Ngamele dindi abayeba. Olali. La bwalu buji muswe. Ni bakwenze la bwalu kai. Litabuje bendine na bade bakwenze la bwalu. Machoni kwa jike. Kondima soka za monene bakosala lo likambo olingi. Kwa litabuje bade bakwenze la bwalu buri mwenze bisha. Buri musu. Buri musu na bakwenze le chiku, buri musu wa chiru musu wa. Karibu okukwenze la bidiga bachinyi. Kababa kwenze la ko katoni landisa kondima na yo kobenda na nzambe landisa kondima na yo batu bosu bikale bima na kolo batu nyonso batelema likolo tokola iko mukelo ngobole tolobe pa mokonzi na bakolo twasekele libwebo no bikondo matondo libanga bileko zambe monene mbaje mulusa nzambe monene mosu na kondima wa ajiteke ditabusha munda moha cha kondima kati na ngai udundisha ditabusha yani mukelo ngawa oyesa kondima na nga monene mo fi wanyu udute panda na badi tabusha bomo ina ngai zotali sama na kondima yekala ka kuidi tabusha suri kondima ezate chela mani mo kukusangisha na ebi ko sepelisa ote bali balokude mukelo ngawa ba koye pa na yo
konzima bamanye ni wewe uri koko baye bayete yo zali uri mfucho bose bari bakukeba mufuti ya bayenyo sabalu badi tamusha mukelo ngobutombe ona konzima mokonza kembo dintamba malo wa benefita nakoleka banguna na ngai dintamba malo wa benefita nakondima banguna na ngai dinsambu kolumbo nakokatisa bifelo dimpeta bintu byose nakoleka biloko nyonso dingonda bibwa nakozwa kondima bagaje badi kaba ibelela badi balela basi baye baboti te bakobota badi tabusha ona konzima nimbala mfuranga byanza kushikila nakotanga mbongo meboko lembi badi tabusha ona konzima nindala munzu buvo chimanye na ndala nakolala na ndako na nzima kolala te badi tabusha ona konzima zambi nengeze voyage nzambe nakosala mibembo ninja matunga makwa nakokende bamboka misusu tabusha ona konzima bana banyira bachaka kalasa bilengela bana nga bakosisa kelasi malamu badi tabusha ona konzima udi mumvu ankabandi mpeta mosala zaki koluka na kozwa badi tabusha ona konzima wewe ufuku imari yacu nubwela mariage yo ozalaki na likola te okokota badi tabusha ona konzima nibaka ndivodi sama ndiri angatani ibala talala ozalaki kobele kozwa kimia badi tabusha ona konzima nditamba bele lukuna bai nakoleka banguna na ngai badi tabusha ona konzima ntubi anyifuwa bakwata bya hatoko biloko na ngai bakangaki ebimi badi tabusha ona konzima masama vuhambiri anyashike nakono ezalaki na nzoto na ngai esili avuhambiri bana banyashike ozalaki na nzoto bana na ngai esili badi tabusha ona konzima jitedi balushakelezia bituma bazobundisa eklesia kudibene meshi mabye epa bato bazobanza mabe zambi abatamba bukola nzambe aleka bango makasi zambi abachumuna nzambe alonga bango badi tabusha ona konzima tututamba bukola bwabene bulochini bele chapa tokolenga bokasi banguna mpe bato nasoloka badi tabusha ona konzima mene toni mukanga omoyo tokokoma na biso na buku badi na bomoi tabusha ona konzima tudibule nteto nyuma wazali totoni na molimo na nzambe tudini bukole lelo tozali na bokasi lelo bwakushima kapya ya kotokisa tudini moto bukole lelo tozali na bokasi lelo bwakubikala nyama wantambwa ya kolokola nkosi na yuda badi tabusha mukelenga wayi ona konzima mokonzi na ngai ninsomba talala tokofanda kimia nzambi wa mudulu nzambe na lola mbembe mukelenga wayi kumbazalia yo nzambe untwala mfumo wayi okambanga nzambe ngafikilele kundeketi tokomi lelo na suka zambi nimanya malomba nimuteka nzambe na bi milemo na cheli boso yo nikwambulwila wo nakobandela yo yango ndikuvuluisha wo nakokanisaka yo yango nikwambulwila wo nakobaniselaka yo zambi yango munene nzambe monene ndishala strict nakotikala sembo ndina siransa muchima wayi nazali na konzima kati na motema ndimwita bushibone nandimi ya solo ete wewe udiweza malwa yokosala makambo oyo kimuntu udiweza to eza moto akosala te wewe yesu wabutumbi yo yawe na kembo yesu wachishila yesu ya bule yesu mulengelo kwambila bantu yesu malamu ya koloba na mukele bato wa bakalenga mokonzi ya bakonzi yesu mfumo wa bamfumo yesu kumu na bakubwa wakutwile bino ya kofuka yesu mela wakonele mikokwela yesu ya koikuma mela yesu ndibikali chikabu chini wo yesu ya kobela ngozi ate mukelenga wa o mokonzi na ngai twasakela nzambi wayi tondo papa na ngai meme chidita busha soki naza na konzima te meme chidita busha soki naza na konzima te proje yankene esina to miango na ngai ekozali baku malamu te meme chidita busha nazwi konzima nzambi tangele muchima wayi nzambe tala motema na ngai ngitabi na ndimi ngitabi nzambi na ndimi nzambe ngitabi meyeba na ndimi maloba na ngati yo meyeba mushinga na tene si maloba no kwata motuya muchanza simanga na loboko akula kuni nzambi leba na nzambe akula ni nzambi bine akula wenka yebe priez interceder parlez au nom de Jésus akula nka yebe tendelela ni Yesu akunasele mukele ngo butumbi nzambi obwakana tatu ni kutumbisha kusigala mwana batu mwana meri fundisha la batu amusagada gana machacha mchakala na ngaso mugele bokumena kishiri chendele tuyabadini kutumbisha nzambi omo butumbi bukala nzambi na mukala omudu tatu twasagada nzambi omo ngaso mugele ngotukumanyina swika bantu abanzambi ubashila tatu ubalama nzambi wa butumbi bukala ko tatu twasagada ngaso mugele tukumana kishiri bidida musungiri Yesu nzambi omudu mukelenga kubenesha kelenga kwenzela mali wonso balitabushede ndingi tabushibone nzambi neza mali wonso tuli bamulo rassurez-vous que j'ai cette confiance en Dieu qu'il en sera comme il m'a été dit malu ni bwenze kama kelenga wani malu ne bukumbana nzambi omudulu tout va bien au nom de Jésus tout va bien malu wonso ni mimpe tout va bien nzambi wanyi chivo chibi chalo chakana tout va bien mudilo da Yesu wakunazeleta Yesu chilobo cha makani yamatambo msama cha Yuda Yesu mtoto wa Ngesha Yesu mwana buta walunge Yesu wa kuimbila Yesu wa kweyemena tunga mulungu kavulambede mulengo lokutule bino khona mikogwe Yesu ngani kutendekana zambi munene mukalongo mudulu anga tabutumbi Yesu wa kuchilo anga tabutumbi Yesu ditabuchede zamani kanu iko hoka
malo ashika makalenga usungela basatu bebe utuwe mukala nabo dine da bari tombeshibwa asa wa baba konganyine mudine ya musungiri Yesu Kristo bo makalenga wetu Pasagila mukalo wa butumbi Amen Amen Tukosambela nzambe kwa liboso udombulie tutulomba nzambe bonu bokumpala tonjuku sheglise mwina utututenda mchanza chanzambe nzambe ala mekelezi kelezi kala muinite kelezi kala ni bukola mais jouons sur abantu à détruire chanda boloji mo kelezi nzambe détruire nyuma mibi du shekelezi nzambe détruire bions andamana malu tulomba la nzambe tonjuku lomba wa kelezi butumbi de changa bikala ko mo kala ngabakale dine de bari tumbi shimolo bobalo bikondo nzambe ni shekelezi mchanza chebe ekelezi kala muinite vita yonso amidima mesha la shoko munda mabantu nzambe bwakulisha kelezi buloshini chanda ni muhungu lunga nyilosu libi halwa habulo balwa bantu tatu ndisika nyumei ni mesha ningabudi bekolo mudina na Yesu bikala muntu normal ushoko bwakulisha kelezi ya wewe mwa renverser nzambe mwa renverser ahangila bukola mukelenga wetu tukala ba mfuma wakama ni kala ba mwa bini kala ba mutu mwa mukelenga Yesu dina da Yesu litumbishibwa uridu kwa shetu mutagani makuba lombela ba mfuma litunga tulombela ba tulombeza mutumbi mwa ba Yesu tuhaditalala onda mwa musogo muritonga dako zambi bajuka bake biba amyanzu bake biba makalenga zambi munene mukelenga mutumbi tatu wanyi Disha fachi muchaza chep Président de la République mutwa Loga ni bele kula benda bos Zambi dianta mejo so bene mejo lo hotu akatumbi ni mbemba wos alo chana wane yanti Zambi bantu benga bios bi ba bamba o détruire malu so makala ngobutu Zambi sumela basatu be butumbi bakala ko ni zamane no kala ngomodiol lama di tungedi benesho di tungedi tukala ni mo imhola butumbi bakala ko ni zamwa ngaso no tukumana kashidi mudina mkela musungiri Yesu tulombela ibene mudi mu boss manzam y compris même muina balo ba ndini ba ile miba hitabo ulomba kuzanga undombela ulombela bene mudi boss manzam tulomba iza twasagela mkela ngobo tumele bakana dine de bari tumisho balo balo bikondo zambi sugela ilonga malamba zambi sugela ba pasteur boss bako bakalezi sugela ba intercesseur sugela bene misambo boss zambi munene ututwala ungela manje uchumuna nzambe wa mudulu kudumuna mejoso ni munda mabantu anda manelunga iloso lwa bantu mejoso ni bele bibo balubwa anda muna meja kudumuna chibadiechi nzambe unsungile kubifufu bilibela kumalo di bakula bifufu byonsi bilibela bilo chana tatu wanyi kalenga wanyi utumbi bukala kuti mudina na Yesu tutulomba nzambe pindeu bifufu byonsi bilibela nimbo balubwe nimbo ekelezi nimbo mwane bikala chana mejons adibo bel vita yons iriba longolol wa jila web bobolu kelezi doso wane yatir tulomba to asagela Yesu bifufu bios bidibo bela mejons on munda baba Yesu ndiko bikele tatu la vie bifufu bios wa sa tu bebe bifufu bios bidibe bikala sans effort au nom de Jésus bikala sans effort au nom de Jésus butumbi bikala ko makala mamadou tato ne ko tumisha makala wa ngaso amgela tukumanyina butumbi bwe balo bikondo udi nzambe wa kutole bino ko ne mikoko udi chimpo la mulenga lo kwamba ko ba butumbi bikala bikala ko fuma dine de bari tumisha mazambe wa ilonga mala tato usungile kelezia sungile ditungedi zambe to sungile kumesha mabi kulukini los konvita yoso ni balongolola ya mbiota kuma sama wos animekala hamireto mudina na Yesu tutulomba zambi pinde bwa masama bwa yesheka mu mirimo ya byanza bwa masama bwa lufu lo chikosu
mwa butula tula mwa bunkumba maluosu lomba izambe twasagila nzambe munene dine de bari tumisho mugale ngo butumbi tatu twasagila ndego lombo ba masama woso lombo da batwashika butula tula bos lufulo chukoso bunkumba be mukamada mabatu be de toberi mu de woso mo kai mu da mabatu mo kai mu de woso mo kai mu lamala tatu twasagila butumbi bukala ko nzambe wa odi de ko shetu mutagene mako ba malu mani misambe kala muzambe ne kala mamudu dine de bari tumisho mazambe ko bikilo ko mena anga tabutu mizambe wa tatu twasagila ngaso no tukumba jina mirida makena ngamusungiri Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Ela bianze molu tusakila isa butumbi bukala ko ditatu dine de bari tumisho mazambe wa ditabusha watu byoso tudinabi anga tabioso medina da Yesu twasagila papa ba kutonzala maluos dine de bari tumisho magala wa baka na bos ngaso no tukumba jina anga tabutu makala wa mudul uri chamani chaluhan uri bukono boy tuni chumane to kasha makuba malo mani misanga bekala kodi zambe anga tabutumbi makala wa kubi kala ko mena tinda bari tumisho maluoso medida musumiri Yesu niko la twasagila ba kuchumane vita niko la twasagila ba kuchumane vita twasagila fuma butumbi bekala kodi maluoso medida musumiri Yesu ko Nazareth. Amen. D'abord c'est l'offrande. D'abord c'est l'offrande. Chumwani bantu babu. Amen. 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 Ikala muntu mulo musango kumpala. Munsu boyemu ele chasamu. Soki moto ayembala liboso atombola loboko likolo. Mane tumanyi muri sanchi tele musanchi de to dalo dale.